Merci bino, vous abonnez massivement à la chaîne Nabiso Nabino, Mboyo Poudi officiel TV, vous abonnez massivement. Quand vous vous abonnez massivement à Mboyo Poudi officiel TV, chaîne Nabiso Nabino. Vraiment beaucoup de liker, vous abonnez, beaucoup de belé, beaucoup de nyonso na kati oyo kosunga biso na bino to so mayele pe oyo tchapso na moi kimia. Vraiment on est ensemble, on vous aime. Merci à Troubaz. Pona bolingo na yo monisanga nkembo Coucou Mboyo Poudi officiel Safra, bonjour bonsoir, ça dépend na RBO sur la chaîne Obolingara Mingi Mboyo Poudi officiel. Un grand merci à notre Dieu qui va permettre à tout le monde à Mokololelo. Merci à Bambonio sur Mboyo Poudi officiel. Merci à Cordon à la pointe, Freddy Moupata, Mobali Assi, Bala Pembe. Je vois encore dehors les caméras. Mon caméraman de luxe musulman, il y a respect, hein, Claude Boss. Merci à vous, merci pour la confiance, merci pour la remarque, pour la suggestion. Un grand merci à vrai, maman Mimi Poudi, depuis quelque part. Merci à toi, mère, pour la conseil. Bon, so bon, grosse baleine. Babimbi Samounene GB international, bon, ça écran na bino. Bon, c'est sûr que Marambouessa, oui, hein, Marambouessa li, to solo la bon. Tellement Marambouessa, il faut to solo toi, to salaraba la misa na bino. Oh bino botina rayon to salara pour na kosepe sa bino. So na liboso na bino, bon on a invité oh aza première fois to yambaye, liboso ya écran na biso yamba maye banana ye, mais biso na chaîne na biso, ezamba liboso to yambaye, il s'agit bien de Pasteur John Toli à Pété. J'ai dit bonjour à mon invité. Bonjour Pasteur Lilo. Nzamba Pambola, merci à tous na sepeli. Vraiment kitoko makasi. Batuka ba s'abonner, ba liker, ba kota kota. Vraiment vous avez décidé. Vraiment quand on le baki, là ba umbu na bango. Vraiment base, on a terme mo na ndako kango fort. Vraiment que Dieu vous bénisse. La chaîne Nabiso, vraiment merci à toi na yo moko. Merci beaucoup Pasteur John Topanza Tekemba moko. To raté un championnat Nabiso awa. En tout cas, tout ça là qui le meilleur na biso moko. Mboka penze bunda ki na ndenge nango ana stade de martyr. Tout ça qui le meilleur thé. Faut le bara bien. Maman. Moi on a vu l'échec, atanga ki na e mabimi l'échec qui pas coquille classité. Oyebi kola tablé ben n'est pas dit que robima le premier. Tout le bara clair. Ko foot la mana Minerva n'est pas dit que pas joie. Ah ye bande ko fungola motema po tanga malam. Na maître wana azan esprit ko la sabana ke ba mata. Et ça n'est pas que les sengoté na maître oya bomaka nzoto po bana na tous les chèques à salati. Est-ce que ça comprend? Est-ce que oyebi que ceux qui moi na zuité ça ka faute moi na te faute molakisi. Est-ce que ça comprend? Faute molakisi. Molakisi la ti moi na mabe yango moi na zuité. Po mama pesi mbong, a futi mbong. Moi na zo kende pa na yo lakisi atang. Mais moi na soka tangi te faute na nya moi na te. On n'a pas te volonté. Rigueur ya maître ebi ko pesa moi na structure makasi te atos. Po yana bana mususu akobanga mama na makasi te mais nekola banga ka mettre makasi kolika mama po mettre abi ke mwana zoko so mayele po fina etelema ba boti bazia ye ba ko kela mawa po ba bota ye mwana ko sa caprice na ndako ba ko tika pasa mwana bango or ba ko bebse la venir à lobby mais mettre force na mwana rigara makasi pa bika tiba to tinde aba futa mbongo po venir na ye moko simba mama ko sala tena papa engagement ko tanga ndeko pese solution Congo ayebi makambo te. Rigueur, ce que c'est une équipe nationale, d'être qualifié. N'a pas non clair. Rigueur est bah jouer on va mettre dans poto bah ça va place ça va foutre un salaire bien. Comment na poto bah ça va titulaire bah comme na pays na bongo équipe nationale foin. Mola qui soit zo l'axe bango pas côté bango na terrain de foin. OK. Rigueur est n'a pas non polele. Population bimi le quoi ba bololé population bimi bololé ya kiboumbu ya bumama. Mama taboti mwana kolisi mwana za waya. Moni mwana bana misuba ko pimela mama mbongo sa batapashi na bar fufele ki mai baksa ta 1000 fa akoboya mais soko zoni na nzala tokobete la porte nani mama ko kata na kisarmbeta tikaki na ndako ya mukie umona tsako longola te mwana ya ngoyo bana misoko ba mama olingaka mwana mingi kana ya sala ka yo kabela ka ote kuta sala ka boya abotika sa mwana ngamoko mais mwana tanga tsaka mbonga kiminda ndako biso to bimi ba mama ya kobomba Kongo na misala pasi to nyoko ma to somba ba vares na oloba na yo to somi ba vares na mbongo pasi to futi ba stade ya cher ba tielo kwa pays moko ya boy balandela
unité soki babenga ram mabe boke na stade ticket toyebaka 5000 bamatch minene ebetama awa ebima na bambonga ba $5 kutu ebele ba 3000 ba 4000 pourquoi baketi yango $20 n'esprit nini remarqué par wana so tokende na sport totie pembeni zonga na zo awa banyama Afrique nalobi nzambe alimbisa nazalaki na mboka poto na koti zo na $5 me banyama bauti Afrique $5 namoni banyama nyonso nao namona penza awa te na utawa na kemona kuna mais zo ya awa $50 kokota zo $50 oh naloba na yoko na flato te naloba no clair bana mboka na Afrique ngape na kokota zo so na fandi pe na baluki na sima kota nzamba na komona nyoka kolekeza zo te so na baluki na muselekete za zo te boniko Omo beni kuna. Sona kende bale mona mama ina moni mataka batamboli bambisi te. Est-ce que ça zote? Poto sala zala ni nini? Na ko créer pe zone nga na ndako. Ba pe bale kana ba. Sele kete mbwa nyau na kanyi bon sa ba coffrage. Taba meme zo. Ah boni boyoko $50. Parce que bo sela ngo banane. Do ba komisa pays lokola parti moko mukende bazana part. Nyonso batkeli waya waya bakoluka bango alere soki yindi pona kosamba kam na basala. Je te dis devant Dieu bolingo eza na Congo te okondimelanga te. Donc bazo nyoko la chef de l'état. Pour chef de l'état son a tali pire esprit avec congolais. Ça peut être mangala makampa on senti que mwana mboka so kutena moni ngape na calculer so ko za pia ko timbela nyonso. Pia ko timbela na nzungu. Ngaso na pire na madame tazola matana sakite na timba ke missionnaire za 8 to 12 net ngaso so bakata ngo 12 parti oko fentenga te na pita so compagne na bi pa parti ninyo tata amonaka ngaso olambi soso na monitolo te ce qui fait le ba mon père moko important ki na ndako o disqualifier bo rwane ke kuna so kitenga na yo kozarando po koma ngam kolonda kuna ali papuna ki na kingondire locataire. On débat très bien, n'était sans comprendre. Et on appelle ça ma piste clé. RDC yo kanga très bien. Ce hôtel babilo ba fongoli et ça c'est une droit ba namboka te comme ya ba paille. Ba libanais, ba indien, ba zo sala makama mafia koko sabana ba mboka na misala, konyo ko la ba ko mbonga ba kendo kuta na ba place na ba kuta na ba sepila. Ba konja mboko ba za na rigera pero ba ke tin yo nyoko la population yo ma photo kango to sabe non. O marqué bien, so ko kabele mo $10,000 $5,000 et puis ba konja mboka na biso. Ata zana autant so kutendeka na India Libanais Chinois ta kabele $1,000 akolenga ngo makasi koleka babita chana ndao koma biso ba noir to banga kamindere makasi na kantia na tanga Lumumba poto zaka blé monde comme évoluer combien ba biso ba comment voyager partout bo mona kamindere mais so ka ba ye abo comme kolenga entraîneur ba yela biso est-ce que wana entraîneur pena ko coach RDC zwa poa ya Congo est-ce que comment entraîneur wana ba koza la 6 pour ba koma na mayela coach Bengi vraiment. Vraiment, yango wana. Ba santo ba santos mutubile. Ba vrai coach, ba pesa ba chana. Na lo bana yo, botiki bango pona ko sabana mboka. So comme il ko futa mwana mboka ba difficulté. Mo pa mo ka yebite zwa RDC, bo favoriser ka mabe. Tala bo pesi RDC souci na ba imboka. Na mwana moko ya 8 ans le bino il y a 5 ans. Maman na ke classe na tongo te poto pour là qu'il faut. Comment mwana za na souci mboka ko le kabino. Totai na TV moko kufa ki na ville. Tantine moko boye akokite choc itakufi aliaka tambongo na ngote bino bakolo musala bakolo mbongo bakolo wapi bozale so to lobi mabe boko se pesa kongo na nini balabala fulu o baluka solanye o kende boye danger o zonga be baliaka te eloko boye mati bake matsa nyonso aba profiter même naissance carburant balabia ça combien on annuale carburant ba Kadhafi 4000 na 1 litre siko to sala nini obi mboko na ko no vérité RDC te sata kanga Congo te. Na lo ndimanga mauvaise foi oza esprit humain ndere nyaka na Congo pona na beti calcul so ezal rapenza ki misala molili ndezo pekisa babongisa ba mindele ba leki biso na misala molili ya makasi comment babongisa ka mboka na bango me bana misala molili chaque jour mondela tonga maman na lo bano polele peuple congolais zo sibir ba bimisa biso lokola ba bolole ba goigoi na place ba fungoli misala te ba bengi batu. Courage nangana kendo tika na misala pasi bafuta ngambo moko na kama lokole bungi. Faut mena za show mena za bisenga senga na ta santé. Tolo baka polele ko. Pasteur Joe. Nalo bano frère. Mboka ondongo zo mona batumi ba otambola makolo ba wa na nzala. Bangote. Mama ezande paye nyongi ndimelanga.
eza lokola oana mbongo na poche moke kwa na zamba place batekaka te okolela nzalo kwa mutazangi mbongo ba métier fandi na batutu batambola kao ba kutinde na place efuta makamabe soko bimisi métier tana musalo bimiso zoba ebi mboko yango wana kendo ko mata chauffeur a mutu o manda no nyokola mukia mukia atuni ozalaki wapi na biso vérité donc komonela mais soko za no calme osala kate muto kotungiso azate makambeza na Congo batie ba porte ba compagnie oyo kendo pesa mu Congo sala ki journalier okonyoko ma mingi mbongo ba kopia yo tango okendo jota fièvre au moins na dépense maladie poso okota même ti mama imo soko sakani po kufi na loba na yo et puis misala ngo soko zi choc ba kokipe na l'autre côté etali bango mama na loba no RDC mboka moko na ibiti ata na ibisi oke webi na koloba nini ata zamba ezaka na contrôlité mais chaque nyama ba ke no koto na kendete le par hasard le pas ba ke sona tambo na zamba suga awa li azawana zamba za mutu te masaba ke tero kuna za batu o za nga o za kingani na loba na yo mais mukili o nzamba pesi biso maele to na droit comment pona ko pesa kimia na baninga to senga bango pe bo mengote droit attaque congolais na carte électeur na mérita o bo kontanga na pia si ça 31 millions ngape na ena na za orebo pesa ta esengo ko pesa ta fufu na moins cher kolia na ngata na zangi mbona kenda kotala ta ndeko na nga boy masovenga na fufu rien awa soko za na makaro ko pano ke sala ndo moni makam okobima bolole et puis à part mbonga salaire muke famille sima mu Congo bazela ka les 30 ekoki yaya enga mu Congo yaya enga mama na loba na yo Congo soko so beta kopa te ko sepela te ko fa na baro mela ta bierte bandeko ba mona ba ko pando sango famille mo ndire bombe ko ina ba nana angindi na loba na yo kendo tala muto kutata na sardine bafungola kaka isi fukana mona sardine mutambongo yeyo comment a sacrifié 3 colonnes na sardine weza bonus melobaka na tikete yaya kabaka te mama nakuta ke na mbongo ngate mwe poni namona ki sardine ta sardine ko mo pile na makanisi ya bato mboko yo na loba no polele ngana beta ba 13 ans ba 14 ans même libanga miniki ya DC ko kotela wapi na bebsa mbongo alipa na libanga miniki na tuna na miliki tina na nini na pesa na chata nguba 100 francs pongu ba 100 pesa kwa moi sae nguba 100 francs na tia sinda na ngana ya bulukutu na gâté maman na pesa ba périmètre pourquoi RDC conception na makanisa coin yango moni excès de souffrance baya basili maïn première esengo tika na bayaya soko jata 1000 fois pas ata consoler aska ata na bwaka omoni bwaka so ko tia tellement vertige bo sana ta difficulté ko mangi ko kimate so kuche silo zongeli me na bunga ta muke ko ko mata na bunga ta donc na ke koma 3 verres na ke koma bangungi ba mata bandindi ba mata yangani na taki na koma tana ko zonga na tongo de mboko tala babombe yo avant bo peksa bombe bo fungola G bo tikela ba ya couleur mo ba mona ta fait vert mama na Congo to kumloka ba kota kasho kutu kasho eza na valeur kulika libanda ponga na beta msusu tongo tipo na temi ko pianga na nani mais na kasho soko koto zibi keta 16h30 soda ko baluka pesa ta vungule taka na susi na kota kasho kinasa libanda niveau mboko bablo ba fongoli anyeti ba aqua plage $35 na ebisio déjà biloko wana tu baseleli banani na bandi na zo ba aqua wana lobi makambutu mais kino ta yoko siko bango yoko ba miyibia est-ce que ça cher pour boyibaka mutava normal akokolobelo ko bolo bati na loba no vérité maman ndako abana ebele kolambaka soso na lwenge te pour bosona kine ba voisin lambaka na catégorie mbongo mobala pe apesi ndako abana ebele soko ningi olambo tali calcula to luki soso moko pe bare bango soso kutute moi mapeka misa tu 4 pepe ça se soka po ba faza mona ka etin et pas mami ki peto etoka ki mende bombela bango mama na ndunda na matembe ko sala raffort bar pour tout équipe comme ati final fufu fait comme final oyi bana ebele bana tala na bana polele bana mikolo ba so tondaka bien te pourquoi elambele ba mama lufundu mama ko lamba soso ko tiela comment ngana ebikala soko balambi fo be soupe za lebele basimbelo fimbu mela soupe lelo soupe zakate be pise koma ebele soupe ki ekita kala be pise zalaka te me soupe zake ebele o makamni même na malewa kala soko sombilo so ba chama de fo sa mama o tianga ma de sebele boy mais lelo ba kona na lo bana yo c'est ça bana o bana lelo ba o mona ko lia boy soko
bana balobaka te baosouffrir faut la maman suivi yo kaboli soso tsheli bana basani asimbi lipeka na ye na soupe na fufu oremarke 3 makuti soupe esi mwana azobunda mwana 2 à 4 abundana na fufu na musuni sans soupe so mama tout petit alungwana ezaki ebele wana mama na bana ko technologie ko vivre to kotisi faux idéologie faut tu peux en famille te difficulté outil likolo combien de bana baza suna confiance ba mama na ba papa te akotala mama ne comment ba ninga ba melaka sikre nga na melaka te surtout ba papa cigarette loko ba biso biscuit pona zo ata 100 francs na pesa mwana mwa kaneti detu je baby na kati mwana zokola si mwana ndoka papa na mama sa sikre kwa na mboka kuti bazakata na mwa sikre ya malala bana bakosaka na bakimi ndako babaluki malala paka sikre na bango mena kisasa te na loba no bakambo frère so pe mwasi kutana mobala makasi ko ba biso yo kikumbi sikre na ka 100 francs et puis fetika na mbonga fufa degré oh wana so uzika na likolo mama mabalo zo mona na opeso kontu na kotsaka na kati ya Kongo mabalo ntoka abala ki abala kake oyiko balo ya nazali me ya Kongo bololo kene mabalo mona mibala manevu babiso na kopeso 3000 fois makamu na kotinda yo lamba ronyo oko wewe na wenze yo oko telenga lo kamtabu yo so komela masi mbongo wenze na papier so mande mi pa mama kokoko so mbebe la lite saka shed baluka na sima kotaba kamia luza wana fufa bikede sanga na mbuma masangu to sana avantage sam so ko ningi se bela mélanger yo tina masi ba kopo moi ça so kende wenze ko mtake tika bombe beta kano na pays na ya bisa yo tala ngana mama na technicien moi si nanga so ake wenza kamwa mathématique même ma ya 50 fois senga pa muta yebite muninga mwasi mako mando yetika nga mai ndambo po opepla kana loboko po ba démarche mobala tingele kika kaka koleka yo koleka examen d'état koleka wapi et puis kolamba na ngai kolamba kalibosa baninga te c'est là basi sa kolamba kongola ba moto na bango no zo fele équipe nationale et puis volamba zo makana baona nukitisa so ba fille de fer wana bamba epe sa réchaud modéré yo kutana mabala boy réchaud modéré yo tala na yebisa yo ngamu ko musufu fo ngeke te ba masa ke besa ona fufu na mota ba voisin mando ibana moto wate azoto mona fufu tala mabala sakana nese madame faute na ngati ya faute conjoncture olingi otikalo kokito ke to libérer nga na jeune indépendant ko mokena nga malewa kozana okaka nakolamba mboko tala au pays talo seki na yebisa ça va démocratie à vie biyaya abali na abala hein yaka toka ba biso ko mona otuna libeza ndoko ba kamio kufa boye e koma ka voyage no kité ba biso tala zamba pambola ebi na lela bino fora tala moni Congo foko yeba technique de guerre ko ya biyaya te o mboka ya moninga bar poto sakana na bano vérité o ba périmètre moko carré o 2022 makamutu ekenge mboka elingi biso te tokokimela wapi soko za zobo mitikinga jamais challenger et puis faut remarquer souci à passe ya mboka rekuta tabatu banyamangani ba miserekete ba puku ba njinji ba ko mona makamu na mboko obike soko fandi pendo tali banyamaluko ba fourmi quand les gens fandi be chaque nzete fourmi zo kitazo ke ngamo na beti calcul donc ba nzete soki 5 banda tongo ti poko na moni ba fourmi te 3 jours na ko motuna ba bungi ba do ba fourmi ba sentir ke nzalele ki ba bimeza te on se comprend pays on a le bano même maboma so tali maboma nde ba oyi maboma msuba zolela comment mutasali boma lela mais on passe a sentir passe ya nzala ba fula zo kuta no ka ba complexe mutali boma sentir di boma zolela difficulté koti bango tina ba fulu apanza boy ya bana apanza boy ba complexe azo sabu ba milanja ko pale bele ya melama ba tika même suba tikana ba masuba di boma zo tuna oyo fulu na ebaka fulu baby ya conjoncture la ndibino bato azuwa ba koti suna mboka bele zo tamo na obiete me bato azuwa kana bato azuwa zou eza na Congo ya nini tellement difficulté leki oyo azomona clair te olinga te moninga mona clair o pe babonga balingi ekiri na bango mutu akota te ka bango moko batikala bongo
on a Bisayo. Congo comme l'équipe moi bakabo na 3 parties. Ce qu'on dit que on a faut forcer ou bien bandimi so makambo bango ba yebi pondi moko okota. Na lo bano clair. Pour simba na DC on a peut se conseil longola souci longola ko banga batu. Pese moko faleur que tina zawa na zo reconnaître Congo sa mboka na nga mais Congo te mto ko bongisa nga. Nga pona bonga fonga mona lukela nga. Ya facile. Et lo que sengi ba yaya. Ba yaya bazolanda film na lo match. Oh non. Yona bango baba tu moko. Kolanda tala na bano makambo omoni tellement pasteur John asala rabo nga pe pona landa na kongo nga na te aka original na kote te ko kanga mi to prier te ko prier na ngeza tamba na kobanga nzambe na motema c'est ça yo moko nde siko foyeba yo oyebi nini ko sala poliesa yo moko nga na ko transférer ale le batini ngobo sakana vi banji kutu balaka bango bongo bakutana misusu ndeko nanga oya goigo abongaka te okotonda na ba prière okolota ba ange mais polia okolela kusima matama lokwa pine kufimba tala na loba no polele omoni nga za passer te ko ba yebi nga za passer ce que ti ozana kolo yo za yo soko mema na malamu yo na mabe yo ngata mna sala to kuta na mukili nzambe acha biso na kote ayo place na kosuka limite ngeko ekoki na boy na te ayoko talolo ke nolela ona zaki pia kapo passer pexenga na iba nga soko ko yiba yaka na dimi pe pesa ke indeta etalio sakana bunda yo moko nga na osona pe kisa po batinda inga yo wa ba passer akala o passer kilelo matya soko landa sakana o mboka komani mabanki bapumbaka susu mapeka pasi po mbimbe tala tambola mwana ko dukama pungu bazaka sute na lo bano polele mokate eleka ba changer bango tu bazonga mboka malembe bambo ba konda kala za bambo minene na ebisio vinde to ke na ngwa ona bano même kobota ba soso edimina kala zaki kobota soso fa bota bana 13 le tala ba soso nyon so jika se mi bana mibale moka kufina nzela na kwa shoko moka tena moko ba mama so timing baso mo soso beba kufeni to tambo na mama petit eza mbimbe ezate mwana tia koya kufi conjoncture yo ka pe mama na sani kokokokiyoko yangani to za période mabenga sani foti na ngate kwa sibeli fota mpei mama na lo bana bandeke mitema mikusa bakena bango braza awa na lo bana makambo original ngana ko te oza oyo ya koka oyo kokoka na to lo baninya mi pepenyo se yaka ezanga ndenge moko ele mi pemisizo ba mu pepo malamu ezali biso bien nanda mutu pe tete bandeko okweya mu pepa mona na katendeli to ebike ba yebele na yaka ye moko ndefo yeba o mboka sakana yo yonga mikolo na bana polele ya na masekeza sute 1000 francs malewa finganga lokoso mena tonga nzoto ngai epi na remarqué pia ki sengi sana tembi mama na senga na mwana mukena kamwa na uto dame na ngana bina mwana mutu na nguba te petit moko pe na ngade moka vient na yo to de moka petit na brosser kaka na longa ka solo aninyo na kuka pipi te na liaka mokate nzali afo ngana ebisa yo na kenda ko tala bande kulikola ko lia na bima ridicule oiso mema mwana 9 ans mwana mo pe ki se fiawa oncle memanga waka poli masina mememba liboso yokum lokwa habitude so po boy fufu na moto bako chelo muke so mama na kekuna kwanga longwa koyo yaka lela ka boy so ba na sali nini kobonde la kanda lokoso nga mama omboka yo tala biloko pe na senga inde yo moninga tambaka makolo tikanga moteur na nga makolo ngana tambola ka waya tipo kwa fufu bima na bano frère mama ko tamboka na ba famille ko bima ridicule na tonga bande ko mususu ka pona fufu na tiki bango bien na ketonga bango kuna te avant ba peso polo bakaka sudi so ke tala batino ba ke wenzete ko bima radio ti ko bima radio yo so ba questionner ko examen d'état boni yaya aza boni mankulutu azali ebongo noko na bana yako yo kenda kate na biba azali wende ko tomboka na tomboki wapi ya poso ko tomboki fufora te komika ten wana baso kasi nani kuta bota ki pe mapasati we baki yango ye na yebi na tuna nde mafo akotuna batutu a quartier na ba ya kola na bango soko boyo rate fufu mama mboko te makamutu soit il faut ekomela yo po oyeba changement yo moninga na révolutionnaire
faut maintenant tambe ba ninga baza ba beta kopa lar na landa ba bimisanga mungamba poso na mesena bango titre ko bolande ndenge moko ke na landa ka famille ko malwa mutu moko na loba na yo wala ndaka batino ba famille atana ba fête ba piake valeur te ba ko temso na kiti mboko na yebi oh mama ngana fesse na cravate batina ngana mema nzungu niveau okoboya ndenge nini balaki yo ticket ah mboka te mama batu bateranga lokwa nganga o muta cravate na nzungu mwindo na maboko o nganga oyo mutasimbikisa bilei yeyo te na bongisa ko sekaka ngobe na lala te na butu na misimba litama ko za bololeti wapi mwa mobali oyo yo kontama o mboka te mama na bano tala ndimanga ya muninga ko tala tika ngaso na kabelo fufu na lingi yo c'est ça ngoko mwana penda bo molete no kabenga galette te na lo bande mama na bande makambo pa sérieux nga fufu okokota penda ba studio a pamba okipenda sur ke zalia mais sur le ba voisin kota ka mi fona tsaka ba claustra fona kanga ba wana na osomo tombola nzunga musu ya mbisi na fufu kota na se mbeto mabele mais obombi musuni mbete mi lokola cousin nzokande bade bataminandu nandunda yo livraison demain sur banda ma sachet na luko zalaki oyeka na final très bon bien final pe na prolongation ba kota yo olata mede ya pamba okobima nakobetala soko saka mpe kikamade okufaka wana koyaka te na lapi ndai nakotia so epai na guti ma libela tokata likasa yo na fufu na nga na livre yo na mboka pasi oyo otala omoni mboka oyo naoloba no makambo eza sérieux po koma mpaka na Congo faut l'esprit dire un tozonyokwama moralement de deux toza libanda lokola na kasho trois oza na métier mozangi musala koto tokokende musa mama naoloba no polele bao bakomi bagoigoi naope bango foti te Congo soko ozosala bakobetelo maboko moko okokufa ya kotala okomona ndenge osali na ndenge bafuti ozondima teke yo oyo nga okotia soi na misapo bandeli kotanga yango yomona mutu mususu ekandeleki na mbongo azotala nasomba jini ekotila so asombi jini mbongo esi esili nasomba ventilateur mbongo esi na poka na ke ba esila ata nekala babwaka nga ta defa na talaku quartier na bamonaki apanzaki le osomona mutu azolonga mena kanda yelanga de merci bati aomela moko aolela mbongo eke esila yo balimosaka na nga osilikani bato baoyeba te mama naoloba no polele yomoni bameshe bato batika nango na Congo mutu mosu aboya kotikala normal akotaka na monde akwita abunga yebaka douleur ya baninga mpo juge yomoninga baka jamais na juge asula makambo aboma na mitema mama mitema ya sanduku ka mosu ekokomela yo okoki ka mosu ekokomela moninga akufi yomoninga impossible na juge mutu ya mokili tola pete eza bongisa tokende oyo akufi te bapesaka ye foti te foti ezaka nde nebembe so compagne nga tola pete yo base merci beaucoup merci na oyo nyonso balindi biso eza bongo pasteur John Toli ya pete oyo malamu ozwi en tout cas timba batimbela yo idéologie saka bongo timba batimbela yo un grand merci à bienvenue Masadoka Orline dit tout je dis bonjour à Bibiche Poyi Bibiche Mayaza pourquoi pas Sylvanda ya Souka ya chérie Sarah Dinayoma. Un grand merci à vous. Merci à abonné nyonso. Il y a Mboyo pour officiel. Merci à Jima Service. Agence assure. Agence assure. Sans pour sortir de biloko. Toi à reçoit biloko. Jima Service. Il y a Jean-Pierre Massamba. Je dis bonjour à Jilka Kazadi. Gislain Kazadi. Babi Jilka Kazadi wa Kazadi. Moninga ya mère double Zozo Kobo. Je dis bonjour à Pasteur Bruno. Je dis bonjour à Pasteur Bruno, Nabi Keboninga, Pasteur John Ming, là je vois. Maître Oscar Pantou, garage La Solution, Moutuno Yeyo. Ateyo déjà, Nabi Kebsa Djana, Oko, et commis déjà, Wadjaya Kosepe, la Pasteur John Tokomina, Souka, Tobi Ketokoya, Toko continue, Soussou, un mot de la fin, là, tout fort. Donc, vu sur l'ingénieur réussir, ils allaient zéro. Comment on zéro? Abima chiffre à l'ingama te pas à zéro. 1 tina 9 ba moné pambati.
po soki un ke cop soka moni zéro pamba era ko kene po ba pesa mbongo akosenga ngonde akosenga nde ndenge ni il faut ba zéro ba na sima po ba pesa chiffre na ki kilo mabe zéro abima pamba mazaka nécessaire zéro de base numéro nanga plus 243 84 75 18 112 vraiment yo moko tantine GB international Wumela coordonne na mwana mpanzi Freddy Mupata Wumela na mwana kisima bilili Claude Boys Wumela vraiment yanga ndeko Eric Manzaka batika yo Marco Loko mobala blessing na Irlande base Papa Manuel Miyuna merci à trop ndeko nanga Peri Mosengo aux États-Unis Bambote Belé vraiment maman Stéphanie na France na lela bino tout forte la pete yango yo base moi les love for Oscar Panzo te Oscar Panzo merci Wumela nzamba pambola tous ensemble donc tous les balanda te la pete bino mo boyebi weza 2022 weza quoi ta taxe à rekil quand tu le na ba no vérité donc weza l'air mo ya keba eloko so bo mabango ba yebi bale mais même placement hein te biso te bibale te mais te bien plat en placement to ko chabi na match Mboka. Ah oui, Mboka, merci na bino nyonso o bozaki wana bolanda ki biso soki ya mabe ezali bolimbisi ya malamu bozwi. Un grand merci na babonné, ba fan na biso, ba frère na biso. J'en profite de souhaiter un joyeux anniversaire à Christelle Tafoto. Un joyeux anniversaire à Christelle Tafoto, plus de bénédictions sur toi. De mère bénie sous l'abri du très haut. Un grand merci à Cédric Batoba, je dis un grand merci à nouveau marié bientôt tozoa déjà fait toana Audrey Batoba motema ya Leti qui a la Batoba un grand merci à vous na sepe na bino pe na lingi bino mingi merci na ba conseil merci na ba suggestion merci à maman Mimi Poudi hein mère ya Kati merci à vous tokuta na mikolo koya bye bye bisous na yekomi bonza Pona bolingo na yo monisanga nkembo